HD Pro. Ce matin, nous sommes bénis par la présence des serviteurs de Dieu parmi nous. Avant de passer à la parole de Dieu, j'aimerais qu'on puisse d'abord les présenter. Ils sont chers pour nous. Lorsque j'étais allé lui voir, il avait beaucoup de programmes. Il m'a dit, je n'ai même pas le temps d'aller prêcher puisque je suis venu pour un programme. Je lui ai demandé et il m'a assuré qu'il va venir. La surprise pour Nayo. Amen. Lelo kaka loko les surprise ya komona bango eza pe surprise ya pamboli na vie nayo. Amen. Zamba pambole mutumoko. Amen. Nous allons recevoir ou saluer la présence du pasteur Eric. Lorsqu'il va se tenir debout, nous allons l'accueillir avec des acclamations et des cris de joie. Vraiment, nous sommes flattés par votre présence. C'est depuis 2018 que vous étiez ici. Vraiment. Donc, comme vous êtes là, vous allez revenir encore. Merci pour votre présence. Amen. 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 Je t'ai dit ce matin, une grâce apostolique va rester dans cette église. Celui qui va nous prêcher ce matin, c'est un apôtre, un représentant légal d'une grande communauté évangélique Sion. Alléluia. Est-ce que vous avez la joie de lui accueillir? S'il est ici, il est venu pour ta bénédiction. Oui. Il ne va pas quitter en ces lieux sans toutefois te bénir. Et toi, dispose-toi à la bénédiction. Crois que tout ce qu'il va parler en ces lieux, c'est pour ta bénédiction et ça va amener un voie nouveau dans ta vie. Alléluia. Un papa bien, il est humble. S'il regarde ce titre, peut-être ne peut pas venir même ici. À cause de son humilité, c'est pourquoi il est ici. Alléluia. Avec tout respect, je fais lever l'homme de Dieu bien, l'apôtre, les représentants, mon papa, le révérend pasteur Didier Boukassa. Lorsqu'il avance, nous allons l'accueillir avec des acclamations et des cris de joie. Merci beaucoup. Que les rois vous bénissent. Est-ce que tu peux encore acclamer pour la gloire de notre Dieu? Évangile selon Matthieu. Évangile selon Matthieu chapitre 2. Matthieu chapitre 2, on peut commencer à partir du premier verset jusqu'au 5e. Évangile selon Matthieu chapitre 2. Nous allons commencer à partir du premier verset jusqu'au 5e. Jésus étant né à Bethléem, en Judée, au temps du roi Hérode, voici de
se mange d'Orient arrivèrent à Jérusalem et dirent: où est le roi des Juifs qui vient de naître? Car nous avons vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour l'adorer. Le roi Hérode ayant appris cela fit troubler et tout Jérusalem avec lui. Il ensembla tous les principaux sacrificateurs et les scribes du peuple. Il s'informa auprès d'eux du lieu où le Christ devait naître. Il lui dit à Bethléem, en Judée, car voici ce qui a été écrit par les prophètes. En Bethléem, en Judée, et voici ce qui a été écrit par les prophètes. Merci beaucoup. Veuillez vous asseoir. Okobeta maboko. Nalobibeta maboko nkolo azolokomo. Acclame très fort pour la gloire de notre Dieu. Acclame très fort pour la gloire de notre Dieu. Nous disons merci à notre Dieu. Que notre Dieu soit loué. Lui, le maître des temps, le maître des circonstances, le Dieu qui sait comment organiser les choses. Akumama. Amen. Njingamba ni Nzambio. Atumba. Un grand merci pour le révérend pasteur. Amen. Merci beaucoup. Yes. Un grand merci pour l'église Mujima. Pour les serviteurs. Les musiciens bozo yemba bien. Amen. Zamba pambola bino. Yes. Jiba jinji mubwela mu église. Tango na koti n'ecclesia. Chintu cha kumpala chinji mujambila. Eloko eliboso na milobeli. Sincèrement. Na motema ya kufungwama. Dieu a visité encore son peuple. Nzambe abonisi lisusu libota na ye. Anji mona pasteur. Awa na moni mobateli bampate. Njumu jambila ni sincèrement. Na milobeli na motema ya kufungwama. Ni moyo mutoka. Na motema petwa. C'est une visitation de Dieu. Avant même kubanga jisha, parmi malumi mpanji bwakunu lomba. Na makambu ya malamu na kweko senga na bino. Tu kala tumulombe lanza. To sambe la kamingi pona ye. Bwalu chena hachacha. Pwete asana no na tongo. Uchena mu 4h. Asana no na 4h. Bantu badi mu 4h bano. Batu ya boyi na 4h. Batu ba hetamvita. Bazwa kabitumba. Atu baikila nende beme kumwambila ni ntangila programa njini chakulwa. Hanvu nsambila nyuma mwimpujunga mbila ni kuezite to. Tango na tusola kina ye na yebisa ke natala nano manaka. Tango mususu na kuya mulimu musanto alubi na ngai. Donc de toutes les façons, je crois sincèrement. Na chaque une makuta kumuhesh. Tumulombela yako jinzambe. Ni mema. Mujihesha mujumu wa inashe mema muhinga na kulubumbashi. Inshallah intercesseur ngambila nzami ndami na kuoku Rodrigue o. Bansonga mabano. Bilenge mibali lokola oyo. Bantu ba myoyi mibika batu basankana batu. Batu ya mitema mabe basepelaka na bango te. Wewe tabani wambani amen. Amen. Mpeshantema. La nanga na bokebi. Chene ni histoire mwimpa wakunwambila. Nazana li soluto pe li sapo ya malamu ya kubetela yote. Na shani maluanya kunwambila. Atana oya ngai makambo neti na yebisa yo. Nazana iloko wa malunga kwa yebisa yote. Je ne fils que la bonne nouvelle. Na memeli okaka sango malamu. Oui, mon amour Yeshua tamba kujamba bikola c'est un grand danger. Soko moni motei azoto tatolo na makambo etali azapena likama. Na shaba apôtre mu Bible. Ataba ntoma kasi na Bible. Haju ba l'évangile selon Jean. Tango zotanga sango malamu ya Yohana. Kundekelo. Na suka na yango. Apôtre badi ba
témoignage tout du tout filé. C'est très important. Pour s'imposer. Pour s'imposer. Moi je suis né pour m'imposer. Je suis né pour s'imposer. Je suis né pour s'imposer. Mais moi, je suis né. Je suis à Kinshasa pour s'imposer. Ce qui n'a qu'à je pars pour m'imposer. Dans le ministère, je dois m'imposer. Qu'il plaît ou qu'il neige. Nazala nambong. Chikane ni makuta. Nazanga mbongo. Ngikala mula. Nazala mulai. Ngikala wachuto. Tope mokuse. Ngikala munene. Nazala munene. Ngikala mukesi. Tope na konda. Taiwan kene ni mwaluto. Awana ezana likambute. Kodi bantu bakwa. Ezana batu mususu. Munene mula. Mulai munene. Peut-être. Tant mususu. Kaibushi tuto. Azana ale kilote. Ba mulenga no. Simbie kaka boy. Ubunguluka. Ye wana kwe. Pinja sana mutu mukwa. Pe kuti mutu mususu. Kai munene. Aza munene te. Kai mula. Aza mulai te. Kajadu mutagi. Kasango zotala ye. Umulenga. Omeki ko simba ye. Ukuluka to. Azokoye te. Mujambo. Nengo sa. Wa église. Na église. À partir walero. Obanda lelo. Kwena wabalera ukuluka. Oza mutu te ba simba okweya. Oh, na shakwi mwamba mena mema ndingambali. Aton nimite biso tozo ni mame. Bible tuambale. Biblia lobi. Moïse muchihela. Mose na esobe. Exode chapitre 3. Kobima mokapo ya misa. Moïse wakamuna kamuchika kesa. Mose amona kan zete moke. Bible wambale. Biblia soloba. Kamuchaku. Zete wana. Katema muchilo. Ezaki kopela. Muchao. Zete wana. Katema muchilo. Esopela. Kajibu wakubutuka. Kasi pona kozika. Kawubutuka. Zete zozika te. Afa memo kutwalisha jisha. Ya mona bandalite. Jinke bani mujemu. Nazolinga ningo sabu. Nashawe mutema muchilo. Ata upeli moto. Nashamalu makukwa. Ata makambo ikomeli. Kajibu wakubutuka. Kasi pona kozika. Kubutukito. Iyo kozika. Ndibo kutema muchilo. Okoeko. Ndibo kweta malu. Na koko kwela. Ndibo kusam. Na koko bela. Mebu wajibutuka. Kasi pona kozika. Alobana ngana boy. Na boy. Ningisa mutu lobana boy. Na boy. Mais. Kasi. Pour s'imposer. Abotami pona komika. D'après Évangile selon Matthieu. Pona sangomalamu ya Matayo. Chapitre 2. La Bible dit ceci. Jésus étant né à Bethléem. Yesu sima ya kobotama na Bethléem. Non, très bien. La nanga na bokebi. Bible tuambane. Biblia soloba. Yesu mulechibwa. Yesu abotami. Bantu babuni kabena ba évoluer movie parce que kabena bita bouger bo kulechibwa to. Batebele ba kofuluka kate na bomo epo bazondi makobotama te. Mutomene yonso wa vie. Na eteni nyonso ya bomo. Itaba ulechibwa. Ni makobotama. Wewe. Mutomene. Na eteni nyonso. Mubiamba. Na makambo mo. Mumisambo. Na banzembo. Mu ministère. Na lotombo. Partout. Bisika nyonso. Dima obotama. Aha. Échec utu Adam muheta halukasa. Lokwa oyo Adam azona lombango. Quel que soit privilège. Ata komatomba nyonso. Uvunzambi mumwenzel. Oyo samba salela ye. Mumuteka mu jardin de Dieu. Ata ikatenelanga ne. Parce que Adam n'était pas né mais il était créé. Wete Adamu abotama te kasi yakelama. Pepa. Moi j'aime celui qui est né de plus que celui qui est créé. Le premier Adam a échoué parce qu'il était seulement créé. Il a enjambé les étapes. Adam wakumpal. Katumukala bato. Yangulumate. Katumuna
na yambenga Ye to. abeta silikoti te. Katumubele misato. Ye abembuka teta Katumunda nikate. ye kankeni mabina to. Ye abeta nzango te. Muleji bomba mufuka ye ya mona church. Ye bakelama boye yoka tolo. Mona mieti. Yoka ye mandefu. Katumukala bato. Ye anguluma te. Kaji adi uye mulwendo. Kastango asokende mobikotambo. Wakuluki facilement. Akoyaki na pete. Waji chumuma facilement. Ye aliaki mbuma na Puis pete. ensemble du wambele. Sikanzamba solo. Comme le premier Adam a échoué. Lokola Adamu ya liboso. Parce qu'il était créé. Pwete ya kelama. Le deuxième Adam et le dernier Adam. Sika Adamu ya mibale pe Il ya suka. sera maintenant conçu. Ye sika kokumba Et manasemi. né. Pe kobotama. Très important. Bible nobody. Nakusenga na yo. Mukaji ojuwe mitanifu. Bibi lobi mwasi akumbise. Ti prophète chambakala. Lisakoli oye loba makala. Kujiba Esaïe. Na ba Yeshaya. Chamba ni mukaji ucheda kama. Elobi te mwasi oyo akozala moseka. Ni mitanifu. Akokumba semi. Yalela. Akobota mwa. Jija ti prophète jaka shala bijumu biabu. Liloba wana lisakoli etikala bambula ebele. Jende jinyungulu kamulu here. Ezo telengana na mupepe. Jike baka baka cool. Koluka esike kokisa. Je vous dis vrai. Na so ebiso bosolo. Notre Dieu ne m'a jamais. Zambe na biso akosaka soko Anumu mupepe. fuyi mwamba ni bienze. Kaka nenga alobake kosali. Plita. Sima ya mwa mikolo. Jiyachi. Liloba wana. Jiji luatambi. Eyi kolata Ne nzope. wonswa jinzambi mwakula. Maloba nyonso nzamba Amoyi we. na bomo ina yo. Na shaka image kukumbana lelo to. Ata na nekokisa mitelo. Croyez-moi. Ah bondimela ngai. Croyez-moi. Bondimela nga. Nyakumbana. Ekokokisa maka. Wewe mwitabani wambale. Amen. Amen. Bible jwambale. Bielobi. Maria ujuheta defo. Malia kumbisemi. Maria ujulela. Malia aboti. Kimwabu jidisheda anje tuwajeshela. Nesika litea na ngeso bandela. Maria ujulela. Malia aboti. Nga insiste bakwambana. Na beti sete na koloba. Movi itaba ulejebu. Na bomo ina yo ni makape obotama. Uju mwana munu jini jeune église. Omuni nenge bozana eklesa ibandeli boye. Enza ye fort. Bosala makasi. Nu lejebu munda muheni. Bobotama ne kati na ye. Même mwikala fidèle wa mu église mu meme chena bwa kulonyi jimanya jana shenyi meme mfumu sambileko meme mfumu sambile ni mwambika mpanda we mulonyi esprit wana kumwabe kwa kumuna chanza abito anje jilaba chanza mu mutuno Bakwana loboko na mutu. umbusha bintu byonsu byuvu nabi mu mutu mweba Longola biloko nyonso ezaki nango na mutu na yo. enza ni mwabe Salete siko. nazobota masikoyo Bible jomba ni Maria ujulela. Bible bi Maria aboti. Ulela nzambi. Aboti nzambi. Hikala nzambi. Soki nzambi. Mwitab. Animi. Wakulejebu. Kwe kobotam. Anwewe. Bongo yo. Nzambi ele mejini nzambi. Kanisa na nzambi. Mulu atambichi. Alati nzoto. Mbwele mujufu. Akoti na libumu. Benda ni nzambi. Bazo tambola na nzambi. Maria uju wenda nendanga. Mali ozo tambola na nzambi. Jingenda ni nzambi. Nazo tambola na nzambi. Mwimite difu ya nzambi. Akumbise mi ya nzambi. Jimanya kwa evoluer. Na boyebi ebele okokende musika te. Bible dit notre Dieu fait grâce aux humbles. Il résiste aux orgueilleux. Bible lobi nzambe na biso asala kangolu na batu ya bokonde. Celui qui connaît trop n'évolue jamais. Moto ayebi mingi akendaka musika te. Dans la vie, sois humble. Na bomo yezale akomikitisa. Sois humble. Bukaka mapeka. Aninga kula. Ana solo. Maria ujulela. Maria aboti. Ulela nzambi. Aboti nzambi. Mumulela henyi. Aboteli wapi? A Bethlehem. Na Bethlehem. En Judée. Na Yudei. Mukamulele le ku Bethlehem. Ake kobotele na Yerusalem. Engumba ya moke. Jésus n'était pas né en Jérusalem. Yesu abotamaka na Yerusalem. Jésus était né en Bethlehem. Yesu abotamaka na Bethlehem. Le moindre parmi le grand. Mboka ya moke kasi na bamboka minene. Écoutez. Yoka. Quel que soit kabaka ujumule jebu. Ata ko esika yo botama. Kaka kwetu fechi jumunda mwebato. Yango ekofina eloko esakati na yote. Quel que soit ujumukulela. Ata ko muto aboti yo. Na shamukesi. Ata ya samuke. Na shakemu ya kulato. Ata kenda musikate. Ujuwe ule jebu. Nenge yo kobota maka. Chini na kinka baka ujumule jebu. Oyo ya monene esali esiko bota maka ya bomo. Vaut mieux. Malamu kole. Esali malamu. Kokola. Au village. Na mboka. Mais mourir. Kasi kokufela. Dans une grande ville. Na mboka ya monene.
Kwena muvata. Oyoki te. Lejibo kumusoko. Botama na mboka. Bubatet. Lokola biso. Kaji. Kati. Kufidi kumusoko. Kokufela na mboka te. Andi ngakula. Quel que soit kabaka ujumuleje. Ata ko esiko yo botam. Nzambia kulama. Zamba batela yo. Ni beba bana. Na ya yo bana. Zambia yeneba kula. Zambia amema yo musika. Ngambali kujilimitano mu Kinshasa. Na libi ko suka na Kinshasa te. Kinshasa ujumu transit. Kinshasa zo lekande. Ngambali Kinshasa ujumu transit. Abi Kinshasa zo katisa ne ko katisa. Terminus weba Kinshasa. Koko sukela na Kinshasa te. Wewe ni tabujura manda kokende musika. Na kokende musika. Anake musika. Na ke musika. Jésus est né en Bethléem, en Judée. J'insiste. Bethléem. Je vous dis vrai. Église. Lela bintu binen. Bantu bimana batagil. Ewe eglise ngwenda. Muluma ngwenda. Amashini ngwenda. Mwana ngwenda. Eyowa. Parce que rien n'est impossible à notre Dieu. Rien n'est impossible à notre Dieu. Jésus est né en Bethléem, en Judée. Écoutez. Bible dit ceci. Giton du roi Hérode. Yesu mulejibo muchukondu kachichenda to. Yesu abotami na ngonga eleko ya yete. Me chukondu cha benda. Kasi eleko ya ngana. Cha mukalenga elo. Yankumu elode. Chama nunondonda. Mulejibo muchukondu cha mukalenga elo. Abotami na eleko yankumu elode. Me bumuvu yini mash. Kasi lokola azalaki na makila. Abantu batu bajempose. Ya bato balukaka kobimisa. Ajibalele Yesu. Tangu Yesu abotami. Histoire wa Hérode. Lisolo ya elode. Ukuhuka. Mbala moko bakolo. Uchindemu. Na tongo. Bantu bafu balejibo kumpala kwe. Bato babotami liboso na yo. Nimu bya makuta. Eza na makambo. Nimu bya misamu. Eza na makambo anse. Valérie bakuhuka. Valérie bakolo. Eza bwani. Na shokumpala kwe bakukafu bantu. Liboso na yo bato Juju wewe wezi. Lokola yo kosala. Bantu bakuhuka. Bato wana bakolo. Anshensa chansano. Sala nanu lokoko. Anumuju weza. Kaka nengo sali. Kubintu bikuhuka. Makamwe kolopama. Quel temps? Gitan de roi Hérode. Elode. Yesu mulejibo. Yesu abotami. Hérode ni succès. Elode nangenge. Balele Yesu. Yesu abotami. Kama bamulela mu maternité. Bazobote na maternité. Bamulela mu kati mwanyama. Bazobote na kati banyama. Zambia tumba. Zamba zalokum. Cher Saint-Esprit merci. Matoni molimo sana. Bible tuambale. Biblia soloba. Ajibalele Yesu. Awo Yesu abotami. Muchukondu cha benda cha Elode. Na eleko yankumu Elode. Bilobu binena kabitu bilejibo mu bikondo biteketa. Bilombe ya minene babota makana bileko ya mikete. Le grand sonnet le moment très compliqué. Batu ya minene babota makana ngonga moko ya pasi. Vérifiez. Landela. Moïse est né en Égypte. Mose abotami en Égypte. Muchukondu cha mukenji wa palu. Neleko ya mobeko monene ya Joseph est né chez Laban. Abotami na ndaku ya Laban. Bantu banen. Batu yoso ya minene. Kabatu balejibo mu bikondo biteketa. Babota makana bileko ya mikete. La vie appartient au courageux. Bomo ezali ya batu ya nkasi. Zambia kulam. Zambia batela ye. Na chupepe le chukol. Ata mupepe ya nkasi. Anu chupepe la. Kaka na mupepe wana. Wewe hatula mutu. Yobi misa mutu. Muchukondu kai. Neleko nini. Chabenda cha Elode. Eleko ngana ya Elode. Kichidi Yesu. Nde Yesu. Ulejibo. Ayeko botam. Lekele kuchina. Tika kubanga. Ona kwa kusali likambo. Kimba mpesha chance. Bapesinga ngala te. Yo lingi bapeso chance. Vraiment. Na mokili bato bakotika la kopeso chance te. Yeba deja. Yeba deja na mutu no ke bato bakopeso chance te. Bato bakondimela yo te. Bango bandima te. Bapesa chance, bapesa te. Mais moi, je dois évoluer. Nazokende liboso. Quel temps? Gitan de roi Hérode. Elode. Elode musomba mon quoi. Elode avandi na ngwende.
ou diriger azokamba ekweko atala boyi balela Yesu Yesu abotami muchindewo na tongo mu église emo n'eglise kuti bantu badimi chakule chetu. ezala bato basengeli kobota J'insiste nasobeta en sete tant qu'un homme de Dieu naye lokola moto na nzambe munkachi mwenwe nakasi na bino bantu balejebu bato bantu babotama bamakuta bato ya mbongo bantu babiheji bato ya bantu makambo bamavoyage bato ya mibembo bantu ba grandeur bato ya ano monene watu litwakula aka ndenge nosoloba du temps na eleko de roi Hérode. ya nkumu Elode. Voici des manches d'Orient arrivèrent à Jérusalem. tala bato ya mayele ya monele bakomi na Bethlehem. Adi Yesu mulejibwa wana Yesu abotami kimukabiki la bena menji kuvubunyi lwa yinga lejibuto ake kobenga bato ya mayele esika bavandaki te boya na botami jiba jiji muntu nyiluhekela lwa nzambi. soki moto aza na mopepe na nzambe Le vent de Dieu attire. mopepe na nzambe ebendaka Tika ko forcer yaka bozo boyanga pourquoi bolinga penga te soki oza na nzambe ata elongi no eza kukuku elongi mabe lokola satonge bia okomona ka ozwi libala otala elongi ya mutu zolo okondima te me azwi libala. La grâce de Dieu attire. N'oubliez pas que notre Dieu, on l'appelle aussi Emmanuel. Le Dieu du milieu. Le Dieu du milieu. Zambi wa mukati. Yesu douche mini. Atibui mwana mutekati. Bende bakeba Yesu. On l'a trouvé où? Au milieu de grands. Au milieu de grands. Muchindewo njinga system kumfoni église ebwela imunkachi mwa bantu bandene nasobeta sete kolobeta église obokota na kati ya bato minene papa na shaka ba ibanuka ngwi bito ata bafongoleli bino chibi de kangukeni ekuke fungwa yango moko. Le Jésus que moi je prêche, il est celui qui a vaincu la mort. Écoutez, avant le foulou Yesu, vous konkola, bakangula chibi, mais Yesu bika kubafa, we mupana mubibla, ki mukonkola kabili chibi to, musanga na bayiji bibi bika, basomba muzo, kumvo bobo mukachu bobo, Yesu weza bishaha, ubwe. Atu twakula atosolo baje bakukangila chi ba bakangele ekuke bakumva we wanu mu bayoka kaka yokomi na kasi na bango bala kisanga pe circuit nana ebisoke bakola kiso circuit vraiment bango baboya na circuit na bango mais bayoka kaka ke ozana kati na bango. Amen. Ne pour faire quoi? Abotami pona kosala nini? Ne pour s'imposer. Abotami pona komika. Ne papa bintu bingi nuambile bingi ngamba ni bantu bade baleji boku jinzambi wachabushwa bajiji chizaka mumashi chizaka mumashi makamona zo soite bato babengama na nzambe babota mpona kosala makamwa minene bango bazalaka na zakalaha ya makila zakalaha ndeko mona ko lobana no zakalaha ya makila sikoyo ngala zolo ba ya makila exemple ba Esther ba Joseph ba ngobu myaba yonse vuba bwele singano zozai kokota jempose bazai komikambika. Merci Seigneur. Toninkolo Jésus est né Yesu abotami en Bethléem na Bethléem de Juda na Yuda du temps des rois Hérode. Et voici les manches d'Orient. Petala batu ya maele ya monyele ben menji bakoria batu ya maele ya monyele bajiba saluendo baye bazui mobem muvi kwikajana washila bantu ngendo to nzambi yense ku grâce wadu kwa tukumuju musombemo bantu bakwashila ifo baluka kayope na bomo ekozala te kaka mutu obima okende tu as cherché les hommes, ça suffit. oluka pe bato ekoki. À partir d'aujourd'hui, qu'on commence aussi à te chercher. Ça suffit. Viens ensemble avec moi, ça suffit. Ça suffit. La Bible dit ceci. Il y a un temps pour toutes choses. Un temps pour pleurer et un temps pour se réjouir. À partir d'aujourd'hui, le temps pour pleurer, ça suffit. À partir d'aujourd'hui, balukayo.
moto balela yesu anuko abukufu mwako bamona mutoto bamoni monzoto yesu nyima mwene na mutoto musomba nyinyama avandi na banyama andi ngakula anasolo mutoto webo monzoto na yo umweneka emona na musika mutoto wa eglise wenza bisha umweneka nini emona na na shaudu mwatuka muchota cha buloshi ata bimina libota ya kindoki kindoki bonso aba bisonyo so tulibatuka mubiota bya buloshi to bimanga na mabota ya mais kindoki notre Dieu kasi zambe est puissant azala de nguya plus que la sorcellerie ka kindoki mutoto webu balakana monzoto na yo engala ben menshi kufu wako batu ya et puis ce qui est grave Jésus est né la nuit Yesu abotami na butu muntu muleji bobutu moto abotami na butu mukachi mwanyama na kati ya banyama anubutu kwa aka na butu wana mubishi majema na mulili ben menshi batu ya maele batangile kulu batali likolo kushintuluka ebongwani ni meso nyuma na miso hadi mulili ntangile kulu tangu nazotala likolo kumona kwenda kushintuluka nazomona ezokende na kobaluka memba shana kebanyi we umona chinyi memo mumona ngana zolinga te yo omona kaka wonga pe na moni ata yo moni te ngana moni amen mufi na bomo tokolo ala na ombeto moko metoko mona bimyoso ndoto mokoto tokobota mabiso myoso ba mapasa les jumeaux mba jumelle mais tokomona biso myoso eloko mokote amen tokotanga salle moko de classe mais biso myoso tokozala mayele mokote biso myoso toza ba serviteur mais tokozala na vision mokote yes bango myoso bazalaki ba serviteur ba apôtre ba disciple Pierre bato bazolo banine moi d'après moi Pierre tu es le Christ le Messie de Dieu mais toi Judas Iscariote que suis-je vous êtes mon marchandise d'après Judas aux marchandises là quoi tu me vois d'apôtre Pierre umona Yesu nzambi yazomona Yesu nzambi kaji Judas kasi Judas utangila Yesu azotala Yesu wamba eo abilelo kimutu ni mo église ndenge tozana église oyo ashijila bachanza komesolo bakona na eloko nelo loboko nelo utumona wewe chenyi yo mona kanini muka je butuku mona bishi mwasi na yo bayeba mobali na yo utuku mona bishi amona kayo ndenge nini hani ngenda ngakula nazotambola ngenda ntambaka nazotambola tena beige kwa bukuvu mwako na bango bamona muto amoni monzoto bafube bantu ba mubetelem batu ya Bethlehem balali merci Seigneur matoni nkolo movie na bomo kato no obligé nyano batu jinab udubona bantu babu kabena ba évoluer movie bodo baba kebanyi ndenge tokola tozala kaka na yo mon ami d'enfance non ne t'emprisonne pas komicha na boloko te. Je me répète, dans la vue, ne t'emprisonne pas. Il est ton ami. Vous pouvez commencer ensemble. Mais terminer, ça dépend de Dieu. Dans chaque église, vous imaginez nous asalo ndo ni bantu bonso ko yakafika na buto. Kokanisa te boko banda mobembo na batu nyoso bokoko koma na bango nyoso te. Moyo wa muntu sombela mu ditraire mu njila. Motema ya muntu ezala lokola train. Mumaga. Kuni bantu benda batolo. Ezana batu musuba zo kita. Ngano sukeli hao. Ngana kiteli hao. Viens avion te. Avion on décolle ensemble. Avion tozo pomba. On arrive aussi ensemble. Mais la vie. Non. Minute nanga Isaac okende déjà. Merci Seigneur. Ce que l'objet amen na kosepela. Amen. Bible jambane. Bible zolo. Bena menshi kuvubwa. Batu ya maele sika bazalaki. Bajiba mona mutoto. Bazomona monzoto. Mbulojikayi bujibwezenyu we ba mutoto. Oyo kindoki nini ezo salete ya yo monzoto. Kawi bwa kumweneka. Yango ezo mona na te. Udimanyi kuti bantu bakwa bununku musomba muchisalu uhana. Oyebeza na batu mususu avandi na wenzi azoteka. Uhana mamba. Azoteka mapa. Client est-ce que okola kisanga sika bazoteka mapate. Donc d'après client azokola que yo zoteka ba brique. Vendeur de briques. Yo jeune fille ozo lukape libala. Garçon ozoya. Nazo luka mwasi ya robala. Okola kisanga mwasi te. Donc d'après tant ozotala ozomono na mande fou. Jamais.
Moi, je ne suis pas votre escalier. Parce que des fois, l'escalier sert les gens à monter, mais lui ne monte jamais. Je dois aussi monter. Tu montes, moi aussi, hein? Je monte. bamoni monzoto mutoto wa eglise umweneka monzoto ya eglise oyo emonana mutoto wa viwe monzoto ya bombo na yo umweneka emonana bana batujibalela neno bana oyo biso toboti na bino mitoto ya minzoto na bango papi mitoto ya bani mweneka na kati ya minzoto ya bana na bino emonana na showe watatwenda kwena mwenza bwalu to nzambi enza kuni bana be baba enza bwalu ata yo tata na yo osali likambo te nzamba asala ete bana na yo pe basala likambo Jacob akufa tikala kotikala ta chef de quartier te chef de rite mais son fils Joseph kasi mwana na yo Joseph il fut le premier ministre en Égypte azalaka moyangeli ya yambo na Egypte bijita to anika imwenza to mema ngezi oyo tata na nga asali te nga na sala yango mama mwana muji mwambulamu enza mianda mama mwana nengo memie wana sala makambo un jour ba oyo musombo ku télévision baleja mwana ebukaje mwana bobaka honorable député waka mwa sende tuneta wakula français baleja mwana ebukaje mwana no pe na télévision akompe premier ministre obedi wa mwana ngani wa mwana ya nani wala kisi mwana so bi kabiense ki we mu photo nyoso ne sale masima ya liwana yote yo amba je serai là loba je serai là je vivrai je vivrai na yoki posa na te abino makambo me frère endo mushila bible yokumeso dongole la bible oyo na mesa malwanje mutangila potango na zotala ngo bwa kushikisha na oya kosanga kosilisa hani ngakula ana solo bena menshi mbese bishi bato ya mele basani bamoni monzoto bwachini we kwenu mwe pona nini yozo mona na kate pour bantu mwa be bantu ba menshi les hommes intelligents ezana bato batu ya maele bwanya les hommes sages batu ya maele mais des fois ozo mona na te vraiment ko yumwene kato ozo mona na kate kuni bantu mko muntu wimba misamu mvoni muntu so me ujini tala ujini grâce ni misamu mine bimukumbena muko buwimba buju wimbile muchitonga niji jamala umusanga nanu ni wabweje wa hatukije ku wa hicho contrat yeku wa chikaji we ujini ngasa il faut échanger lo bana ngakele le échanger trop c'est trop et l'équipe Bible jambale Bible lubi bena menja batu ya maele wana bajiba salwendo bakei Joseph ngani Yesu ki mo batumina makuta transport toi Yesu atindeli bango bongo transporter quand ta transport to obozo transport bolandanga l'étoile attire monzoto ebendaka l'étoile monzoto attire ebendaka l'étoile attire monzoto ebendaka même makachanga manye bintu abi na tusala muntu mko musomba songa le momo église mwenda muji bantu église papa uju murwisha nyeya nani azobundisa ye uju mushebe ye chana ozoboma ye pamba kinyeya to eza yete bajiba musumba ye bintu bikola bazo sombela ye mingi mema ngai anja kulo muvitame ozoboma pamba ozoboma ngapamba anje mwele pinje mukana matika biloko wana ozoboma ngapamba bazo somba ye azana est-ce que ezanga ya wapi ezanga te ezana ngongolo amen bena menshi baji basalwenda batu ya maele baniko kende bible jwambale bible zulu hadi bena menshi baya tangu batu ya maele baki hajinjila uhitabula tangu nzele eleki mulai ndonga très bien nyimuso ku clôturer landanga malamu na lingina sisi hajinjila uhitabula tangu nzele eleki mulai bena menshi kama fu bashile loda lwendo to batu ya maele bakenda babandaki mobemba na bambola kotale loda hajinjila walehi bikolo kasi lokola nzele kumaki mulai makasi balukujumuna bahuka kwa elode bamikuti bakoti na lupango ya elode jindo bakujinzami na show traverser moment compliqué mais ka utambi kuleha to nazo senga na nzambe tazo katsele komoko ya pasi eumela te un enfant de Dieu peut pleurer mais pas longtemps mwana na nzambe akoki pe kolela kasi eumela te tu peux pleurer okokolela mais pas longtemps kasi eumela te Bible ajinjile utabula bene menshi baji munyi bakadi kwa elode tango nzele komi mulai batu ya maele bamikuti bakomi na lupango ya elode kwa elode mutoto juje mina tango bakoti pa elode monzoto elimo musukubele mu detail to nalingi nakota muzindo te mais Bible jomi na Hérode umva nouvelle kasi Biblia elobi tango elode azisango eloko ezokamisa malgré qu'il était Hérode ata kwazalaki le roi mokonzi tini mujaba balwemo kino ba oyo baye yeye na shakutulu ye ata na pongi kimulota atikali kolota te zambiense kuneba bwalo bwa ina shabena chanda kaba ibalo
balota to. Nzambe asala na yo likambo ata bandoki balota te. Wachini janu kabolu kekese kekebe kubana. Pona ni likambo ezaka Teni ku village wenu bando Nzambe yenze kulu weta makuta kaba ibamanya. Uneba kaba ibamanya. Ulela bana kaba ibamanya. Usejibo kaba ibamanya. Usumba mashini. Osomi mutu kaba yeba pete. Tangile Lord. Lord. Subul kijiba. Ayebe lokote kolo. Ayebite. C'est-à-dire que vous venez me chamba kaba ibaloto. Elod. Uvu foka imumene ni Nzambe ukatumule jibu. Alingaka kufa yebite Nzambe asiabota. Yengamba ni muchindema. Azoba na tongo. Nzambe ajuku sokoka. Nzambe abomba yonan. Yengamba ni Nzambe asokoka lubanza lwema. Nabi Nzambe abomba ndako na yo. Muntu mukwabu wa miji mawulo nukuhita tini kumbele kwebaku kayimukumanya to ukabwele kubena mutumba. Mutu mususu ya mulili ayale kindako na yo ayebi angote ake kokote pa ba voisin. Muntu wamani tuliba mukebe. Ogi mutu musu alobi toluke mingi. Wewe bakukeba. Yo baluka yo. Muchanda bakukeba. Na kindogi baluka yo. Kwesu kutoka bakukeba. Na moya baluka yo. Kukuheta. Kasibona kozo yo. Bazo yo te. Ani ngakula. Ana solo. Erodu juba suka. Eloda sutuki. Qu'est-ce qui ne va pas? Ni nyango ezo simba te. Oh, balela Nzambe. Bono te Nzamba buta. Kaka. Abi Bible tu ambale. Bible lo. Hérode waka convoqué ba principaux sacrificateurs beaucoup d'informés. Moi je me demande, wafiki mon niveau ku chala roi. Kaini nouvelle, c'est-à-dire un roi il est très zoba. Mokonzi atanga te. Polole ya roi. Kizangi. Parce que yeye mon niveau we. Peut ye na niveau akoma. Kaini histoire. Azana li solo te. Bateke Hérode hanche. Batelo de na se. Bangata crème blanche. Bazu babanga de mwambile. Ani kutangisa ye. Bakafunda bambana. Koma. Ka anshike manoko. Ka mwanan. Amba pinyina ka. Udibelonge sanganye. Oyo bazotangisa. Mukalenge Hérode. Mokonzi Elode. Muvi web. Nabo moyo yo. Hérode wa moyo web. Elode wa moyo yo. Mujika. Maele suka ye. Même dites quoi? Les jours là, moi j'étais là sur place. Les jours là, Nazalaki wana. Bangata luhemba. Bazikre. Bon, vous êtes Hérode. Bandiko limbola Hérode. Bafuni chakumulela. Esengeleka Kuli botama. mukashire. Hérode awo. Wana Elode. Même mo bumvu mutangila. Ngayeska Natali ye. Hérode awo tutabutu. Wana Elode azoningisa mtu. Zoba. Loba sosu zoba. Zoba. Bible doit bele. Bibelobi. Hérode. Elode. Hajumva chinto acha. Tango yoke eloko wana. Chamujiboji chaka muhula. Eloko evimia wana kingo. Muntu wanzambi. Muntu yanzambi. Muntu wenda ni malumane nabi. Atambula kana makamujeni ni bale. Hajufika munkachi mu abantu banzambi nenda bajibumva disanga. Soki akomi esika ya batu na nzambe lokola yeba koyoka kesengo. Muntu wanzambi. Muntu yanzambi. Hajufika munkachi mu abantu babika batu bumva disanga. Soka komi na kati ya batu amabe bayoka kesengo te. Na makambo wanzambe muntu netra azalaka te. Soit oza mutu mabe, soit oza mutu ma. Un point entre. Hérode jumva chinji. Elode aloyo kikanda. Mushwai. Mbamulela. Abotami. Ubikila bantu benda. Abengi batu na ye. Ubanga jeje informé. Abani kotuna ye basango. Pinje mutu mwa Hérode. Sikana mutu ya Elode. Uwele menjini ujibu balela. Akanisa kiwe abotami wana. Ujulo kuke bankwasa wani. Akoyane po aluka kiti na nga. Akoya ko remplacer nga. Papa, ujibu okuhola muntu mukwabushima muntu mukuta. Okoya kopimela muntu muzuzu fufunzoka mutwanga na tonda. Elle me raisonnement wa Hérode. Kanisa na makanisa il pensait que Jésus était venu pour les remplacer. Akanisa ki Yesu ayende pona koluka vérité des il oublie que Jésus n'a pas besoin d'être à sa place. Abosane te Yesu azana posa te azale parce que lui il est le roi des rois et le seigneur des seigneurs. Kolo ya bankolo nyoso. Yesu akotika la chef kotibe. Vraiment. Na esika no wala. Kimudi bantu bakwabo. Nde batu nususu. Bajiba kunyema chana. Bazoki mayo pamba. Uwe ujiba nyema. Yo bazoki. Udubo kulokuja. Biutu we ubengenji shija. Meme chitu na shambi joto. Oyo yo zo pimela nga wana nga kutunalia kangote. Meme museme sha. Oso ina benye pembe. We kwene na sheni secret. Yo za kutatana secrete. Kele rovo bedes. Konza pambola yo. Bible doit bede. Biblia soluba. Elode. Ndesika nazo suki sela. Ajuje informé. Tango ayoki sango. Odu ambele bene mejine. Azesa batu ya mayele. Ndai nuka verify. Bokende kolandela. No alukila. Bosonga. No lwaye kumpesha hanyi rapport. Boya kupesa nga pe rapport. Bwanyi mema. Bwete ngai mungu. Nyahanyi nyakamona bebe. Nakende komona mwana bebe. Pepa tosilisa. Mais en réalité, pensez qu'à chez vous n'êtes pas vous que comme on a bébé to vous que vous que comme chebe. Makaniso bomba magina mutu na ezaki ya komona mwana te aluka ke abo mama. Tango batu ya mayele babini.
wa Israel nzambe ya Israel uju bambile ni aki koyebisa bango ndai bokeni munundu yebo nenge bokebo kanwa lukijinjile uto osongele lesusu nselo kimunji nkwambile hebo nenga pena zo viwe bomo ina yo mujem nengo sawa ujini viwa aller sans retour ozana bomo ya bikende biso ngate lueno lulu jinalwe mupepe bosana ngo asayanu lwendu nuku bino bo bandaka ko ndai bokende wawa ngamba di ndai bokende bana bebe bese bana ne bishaya basani bakende miji mwikadi mibanga jense bishaya basani ekende wawa aisha sarangino sala nanu boyi kende nzambi mwambile bene meshibishi ndai kajibwaye unjini kasibona selo kanu hinga njito bosonga te jinkuchiha nazo tsakama mujembu muvi we mumanda kuya kuchiba kwa lokedi kabirito bosonga lisusu te mumanda kusumba mashini kuhanyi kabirito boteka lisusu te ukaji wenza voyage kulekeji kabirito notre Dieu c'est un Dieu d'aller nyingamba lesa bishi Bible c'est poussé par l'esprit. L'esprit de Dieu fait quoi? Pousse. Hani ngakula. Chela chanzambi chulusak. Mukende. Mubia miji mukende. Mubia bana kende. Muministère kende. Mbamba nyinu hinganyina kabili mwabewa. Babi bosonga lisusu. Eunjileo. Zeloi. Nyingamba ni mufi nabi na bomo kujiminga miaba yawe mumana kuyihita kuitebibo kuyihika ezana banzela mususu tope bisika mususu keso leki ko libozonga te Yesu nzambi Yesu asali nzambi ukajula habulabo esaya na mukiliao urumva ni Yesu nyahenda kabili habulabo yekete Biblia lobi Yesu akozonga sunu bala bimpa Biblia tanga malamu ahingana Yesu habulabo tangu Yesu akozonga na mukiliao kakujata hanshi akonyata wate ujuwi imagine mu matutu akotika likolo ubanga jiru tangilo akobanda kotelela bino anshensa binanye no sala nanu boyi yingamba ni vi nabi na bomo Yesu walutatu ukaji muhita kuhingana kabili muyeto banga dimutangilo no banda kotelela anshensa no sala nanu boyi anu muju wenza banga nengo saliwa monela bobola na musika monela kiseliba na musika yes salabo to bandaki kolala na bino ndako na biso ya ba célibataire to bandaki kolala 20 célibataire to kangami boy ba sardine lokola ba sardine 2 heures célibataire musoso abimi asali ona no fui 2 heures du matin okange ozolukana na poche nanga na alukana nga échange 2 heures okomi receveur wana heure nini 2 heures soki moto alingi a changer position bolobi hop gauche bino nyoso bobaloki gauche osi oleki étape wana vraiment lelo ozonga lisusu loba na boyi ani ngakula Herode wangata mwele Herode asu mopamba wabangi jinona mwele abandi ko sebisa mwele Herode nona ngwa mbeli Herode azo sebisa wakoshiba yena wiyesu bona kobomela Yesu kacha wabanga jinona mwele abandi ko sebisa mbeli ngamba ni wewe nabiyo bajibashala ni kumusoko ezana na mboka banon bazo sebisa ngamba ni bese bisha banon sebisa telesh plus tard acte des apôtres Bible tuamba ni Herode wakaf frappé par l'ange de Dieu wele uvuyimunone na Yesu wakamutaha bantu bose bade bakunone na mielu ni mpango ni kumijumu yengamba ni mielu ya wali celui qui tue par l'épée périt par l'épée Hérode mwele wakanona yi mopanga sebisaka wakamushehe yango ne bomaka ye et puis ce qui est grave Hérode akufi sur place bikusu bibanga jihatuka akufi boye bakusu bandi ko bima baji bakuluisha bazobundisa yo baluisha église bazobundisa église baji bakula bibi bwe bazoloba mabe na yo nasho kuyimuba manyato ata yo yebi bango zambi we babata zambe na yo akata bango nalobi kolo aboma bango amen nani andimi amen amen nalobi kolo asala nini aboma bango amen ajibuba fwa bikusu bibanga jihatuka akusu banda ko bima bango anshensa na nyinu sala nanu boye kibikusu abi wana bakusu que mon Dieu vous bénisse. Zambe na ngaya pambola yo. L'été esili. Esili. Atterrissage forcé. Évidé. Il soit ça permet donc évidé. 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 Atterrissage forcé. Troisième intervention, frère,
Okwena muntu wanu kumuntu musomba wakatake bakamwela. Yoza mutute ozo ya yo mupanga. Ojoke bachenye. Ozoluka nini? Tatwanye mukajanjelo tokolo bombashe. Tata mwasitanga jela zana lubumbashi ayenda kisasa. Tatwanye mukajanjelo tokinchasa nyinga bakumuja kubulosha. Tata mwasitanga jela kisasa baleyo na pete bo. Ata mwana obota jama koli ya yo. Ojoke bangani. Nyinga batutwanye. Azoluka yana nga. Tutwanye ale otokukinchasa. Yana nga ale azalaga na kisasa. Omone banu ale osama. Omoni bale abeli mutu. Kajoka mushebe ya kunyimanyano. Oya bomie wana salitete na mini. Kashala kumusoko. Atikali na mboka. Wewe lukita lwe bakalwe na muchisa. Yo ya yo lilite zana kisasa te. Jiba jidu muntu jika i profeta nuambile bintu binji nuambile itaba. Soki mutu azaka mosakolite azo makamunenga zo mema mwikala profeta mbweno kad mema chena profeta. Ngana azaka mosakolite. Lukita lweba. Lilita na yo. Na kisasa. Kalwe na mutu. Ezate. Amen. Mema mufika chinji ngamba na shamu Kongo. Soki na selingi na kolobata na Kongo ezate. Mema mu exagere na shamu Afrika. Ata na Afrika. Lukita lweba. Lilita na yo. Kalwe na mutu. Ezate. Luimba misamwa kushiki jijaha kosuka kawate sambu ye bikangu le bibi banzembo na ye fongolele yo bikuke aisha tole bi mutu noko unaona muju mwenza ndongo mosali na shamu chanda mutu we bozo mshaka mutu na ye sani ne bimi zambi nyato eshatan zamba kopesa bino bisongonga na shako jitabusha njitabuloshi kondimeleki kindoki parce que moi ba bafunda la foi est-ce que no ba jitabusha po kuna makomi kondimeleki njitabuloshi eleki kindoki buloshi bujini bimanu buyati muloji uyati usanga na chimanu cha mujilu muloji ukujumuka wa mvungenda sambukeko kaja ngahanye muloji ujututa hashi atutanya zongi na se jitabosha kasi kondim jijibwela tinyi mwafachi ya mwe kotaka kinwe pa fachi ni mwafachi jibusha jaza bishaha kondimesani ekote pa fachi ngamba ni wewe abiyo ecclesia zambi wa ecclesia zambi ya ecclesia banga ijibwela bawanda kokota ijibwela obanda kokota hangalwa kabije mukinchasa tangu nakozonga lisusu kisasa sangana nukajibala bala nakute sibo fongwami anje nyunga noko sala ningana nanu boye munu jemu nenge bosabu nujini mashatu humo bozana makila ya nzoko benye eza noko sala nanu boye anubuju weza na shanzu buju ufuchila ye mukesa chimanu chikanguka atanda kozali kofute hinga shaka bijino unumana mwa hinga shamu na sheglizeo wabeo chimanu chikanguka mire fongwama anje shaka bijino sala lisusu boye afera ye bikanguka misana ye fongwama chimu ye bikanguka misana ye fongwama leka la somba kwa shiki ofande sili leka la papa wa ofande sili yishadi ka je shiki ete esesili kemo njevu benis namba pambola yo VIHD Pro